Congo. Nde kaka nayebisaka bino, Congo Lokole ekita na terrain, ndenge tokiti na terrain, okosi baimage milika oyo bapapa baleli, bamama baleli, babuki bango, bakiti baplastike, bambongo, bachaussi, babilo na bango nyonso batekaka, batelefone, batumbi yango moto. Kaka bolanda baimage. Biso bobombi nga e bandoki baomonaka so bamoninga boloba na nga na kima e eloko te e. Mingi mwa moto kaka ozolakisa otiki na yo. Sera otalaka uniance. Sera. Kipa, kipa. Ezoluka ke bakuluni na babotama lisusu, babotama lisusu. Solution ya kobebisa biloko ya bato eza yango wana, ya solution te wana nde kobebisa. Ozoluka kaka chômage eza lisusu makasi, ça ne vaut rien. Lubaka na moto, longola biloko na yo awa, bokende kuna. Bokimi. Osine kaka, soki tokufa, tokufa kaka, tokufa mpe ka mbala moko. Maokoka te. Eza mpasi. Baferere bakoka te. Bango matala kwapama na maboko, bazokima ebo mundu. Télé 7, hein? Congo Lokole. Olobako. Papa. Mbote mama. Nazomona awa baotomba babiloko, bino nyonso boza likolo likolo. Problème yango eza nini? Ocomprendre te, toakota même ligne awa. Te, problème na biso eza nayebi te tokondane bapolicier to tokondane ordre, po toyebi te. Ntango bakɔtaka conseil des ministres, bayebisa biso mokolo moko oyo bamatisa taux ya emploi na mboka na biso. Mosala eza te, tovivaka boye: oye na ntongo, osombi mo eloko na yo, oteki, ozwi ya koliesa bana, ozongi. La preuve ane, totika bango calme, bango bayiba nde bamesana koyiba, biso toluka na coin na biso nde tomesana koluka. Biso tosala nde tomesana koluka. Nokomona baye bazwi biloko ya mutu nyonso, baeffort to asali mosusu ya 5 ans na ebebi na mokolo moko. Batumbi biloko moto azwi na 5 ans, batumbi yango na mokolo moko, atikali mbaa moko. Nayebi te so tokobenge pauvre ou malheureux. Au moment où bango mo baza na nsima, bazoluka bakuluna, moto aye azodébrouille, mpo kuluna wana soki aza kuluna lelo mpo eza na mosala te, moto azodébrouille, yo ye lisusu ozwi biloko na ye, otumbi, après olandi ye na cité, olobi ke kuluna. Bon, toyebi te tokondane ordre to tokondane bapolicier wana, toyebi te. Mama, biso tocomprendre likambo oyo te. Biso bapapa na biso na bamama biso batekaka, batangisaka biso na mambongo oyo lelo bapanzi bango, towana esika kokende te. Soki te baluka biso, baluka bapapa biso misala, balukela bango esika batia biso. Totangana na bambongo oyo toliaka awa, makambo nyonso awa. Lelo nde babengani bango, bapanzi bango, tokosuka, tokovivre ndeni? Tofutelaka bapapa, so bafutela biso bandako, tokosuka wapi? Mingi aloba eza te, leta kati ya biso likambo oyo. Vraiment, likambo oyo tozokamwa yango parce que tozoyeba te au juste so eza problème nini, parce que bambongo, babiloko ya bato bazotumba yango kaka boye sans rien. Motu moko boye adébrouillé pendant des années et des années, azwi mbongo ebele, akomi kodébrouiller kofutela bana ne mbongo ya classe banini, mais baoya awa pour une journée, bazwi, batumbi nyonso. Baba tu hata asema hivi, shi tunachoka na hii mwingine yako, shi tulishachoka juu batu biko anatafuta franga ya kulisha batoto, ya kusomesha batoto, maskari banashimama kunjia juu ya kudéranger batu, kutupa mabitu ya batu kunjia. Shi tunachoka sasa, batoto bakuye bafaser bange bakuwa babizi njo nie kazi haiko. Sasa babwana yetu abatumikaki, mie niko hapa, niko bibi askari, bwana yangu eshakufa, niko na batoto yangu, niko na bachunga. Sasa tutabachunga ye juu hatuna franga, tuko atafuta juu batoto beende masomo, batoto bakuwe bien. Sasa mtoto kama atoka kunjia, akamata kisu, anaua batu, nie mwashikia bien, mwashikia bien juu batu biko akufa na njala na maladi, batoto basome biko bashome ndani ya nyumba. Wo natosha maaskari kunjia juu badéranger population, bajeunes biko atafuta franga, biko babibi kunyumba na batoto biko bachoma babitu, bengine bende wapi? Mwasema batu banakuwa makuluna, nie njo muko atuma batu bakuwe bakuluna juu kama mutu ana franga atakuwa kuluna juu atafute franga, eh? Mwangalie kweli maneno tumalizane aye benye biko hapa kukazi. Sasa atoke kukazi mpaka kusoko kabambi ene noe mukati ya 200 fois mpaka kusoko, anaacha kazi ya leta, eh? Tuko tutontu ya bakompagnie, bataenda wapi? She tutaojisha nini tena? Tuko naojisha juu ya kutafuta un petit rien kukulisha famille yetu. Njo kitu nilikuwa nakulomba kwako, waangalie kitu utoshe ili maneno kunjia, batu baikale kimya. Muko atafuta guerre contre civile, shi tupende mwingine yetu, tunapenda kimya kimya. Bientôt élection, banaye batamuvote tena jushie. Tunachoka kabisa juu hii maneno, tuishachoka. Tomona mpasi tunakuwa na biso na mboka na biso Congo, bakangi bato mitengano, toza baparent, toza responsable, tofeta bandako, bamama nyonso tu basala boye, biso peuple congolais te. Likambo ya mpasi boye, biloko ya moto abale ba 30 000 dollars eza mokie te, eza jeu te. Batika biso toluka, tozoluka, tomona mpasi bakombata. Tomona mpasi, bapesaka ye libanga, mwana mwasi bakotoli nzika, bapesaka ye libanga, bango bazobotola na nzika. Donc tozomona mpasi mingi biloko oyo. En tout cas, l'état na biso ata so likambo oyo tozoluka, tozovivre po bana balia, eloko koyiba, biso toluka na fi ya mpasi boye, basala so mpona nini? Toyebi biso mpasi, nakoloba yango wana. Kopanza biloko, bayaka kotumba, omoni eloko baosala, kotumba biloko, baosala eloko te. Soki balingi bazwaki bokonzi na bango, bakonza bango na bango, bayaka batumbi nde bato. Mpona soki lelo bato batumbi nga biloko, lobi nakoluka mbongo mosusu, nakodefa, nakoya koteka. Mais soki batumbi nga mutu, lobi nakoya te. Toza ebele, totekaka. Lokola gouvernement aboyi biso bato ya bawenze ya libanda, tondimi yeki bokonzi na ye, mais aya nde mpo na boma bato. Soki azoye mpo na koboma biloko, tokoluka mbongo mosusu. Ye atumbi nga, lobi nakoya na tie. Lokola na apesi bato misala te, baya nde kotumba bato. Tosi tolembi bango, baya babanda kotumba be koboma bato. Lokola babomi na Goma, bazokoka te, bayaka. Soki baye, soki batumbi bato, lobi tokoya te. Mais teke bazotika biso bato, lobi tokoya na ntongo, ataka nde bakee, totikali kotanda. Soki babomi bato, bakotikala komona bato bakoembêter bango ata na ntongo moko te. Lokola biso population tozo koembêter bango na kibokonzi na bango, bango baya baboma biso, tokotika koembêter bango. Na suki wana. Mosama na ville ya Kinshasa elekela biso, toyeba te tokosala nini, tokóma bakuluna to tokóma ndenge nini. Ntango na ye nauti na ndako mpo naluka mbongo, naye te nasima machete, nasala nini? Naye mpo naluka mbongo, nakini misala eza te. Oki ndenge nasala boye mpo na kosunga famille na ngai. Alors bango bakomi koya, bakomi kotumaka biloko. Soki bongo kotumaka biloko, basala ya moke, babomaka biso bato mpo tondima bango. Oyo basala ya moke, mama, oyo wana balakisa biso elakisi nini? Bango kuna bana na bango baza kuna bien, bazofanda bien, bazolia bien, mais biso bato osouffrir. Alors nga mwa moke na ngai nazozwa mwa 10 francs, nasunga famille na ngai, esunga ngai na classe na ngai. Alors bango bakomi osala biso boye. Bango kuna bana na bango baza bien, biso toza bana bapapa te, biso toza bana bapapa te. Bango baza na mbongo na bango, biso toza na mbongo te. Mwa mike mike tozwaka yango eda famille na biso. So bango baya kotuma biloko na biso, kotumana eza na solution te. Mpo tomonaka eza solution, balukela biso misala, balongola biso awa na balabala. Lokola balobi bongo wana, eza balobi eloko te. Papa, tolembi. Papa Kabila, tolembi. Oyo olobaki tookokisa yango te, tolembi. Trop c'est trop. Eza nini? Mboka na biso tokomi lokola tovivre na mboka étranger. Même na mboka étranger tozala boye te. Eza mboka na biso te, eza nini? Tokende na mboka mosusu. Oh, oyo na ninga waya yango, tolembi, toya bana ya papa te. Bapapa balobi, bamama balobi, ndenge biloko na bango si ekomi mpasi. Donc koluka RDC lelo, kolakisa mbongo, osali mwa promesse, lobi obimi na terrain, oteka boye, bapanzi, eza malamu te. Nde bapapa napesi mbote pa David Olongogafa Europe, napesi Gidi Bisengo, ye nde moto azwi baimage oyo. Napesi mbote pa Patrik Tsala, ye nde moto akomonte baimage oyo. Omona ye na mbala nsima. Merci.